Bonjour la famille. Donc comme la semaine attention, mambo ma sobele, awande temps de la vérité. Ma kamba ki le premier na minoko ya batebele et sili. Oh yende le premier boy, lende le premier boy. To komi ko ti ape na yuare na community sal mythique. Bat bazangi makamba ko loba. Juste pour na ko zanga maloba ya ko déstabiliser faire égola na makambo na ye ya Adidas Arena. Bozo bosana ke c'est le premier musicien ye azolo bayangote. Le premier musicien ya ko signé contrat ya bilamba na maison ya bilamba. Ezate ke afuti ba mwa mbongo moko boya kende ba place ba défilé, place ya bilamba te. Ye ba bengiye ba signé contrat ya ko sala makambo. Le premier congolais oyo ye ko dévirgé Arena. Arena autotika la jamais ko mona ya sika donc ya mobimba fere azoya ko divergeango weekend yoyo vena biso ko fiolo mide aya ayate fere akobeta e créer polémique e créer polémique te fere akobeta ye mutu azana choix azana mot d'ordre ya ko inviter mutu alingi mais mutu nyoso ko sepela vient son indazala parce que vient son na sala mingi na carrière affaire mais choix na makambo na bango ya musique bango moko baebi ndenge makambo tambolaka choix ezaka kaso ki faire déjà poni na F Kofi bino boko changer le côté parce que eza choix na ye boze la ba surprise nzambe kaka nde mutu azana contrôle ya makambo alors batu oyo bazo linga ko desta ko dérouter batu ko déstabiliser batu na makambu oyo etali concert ya faire gola bande ko na ngai faire abeta acoustique une heure de temps moko aza ko yemba concert acoustique wana ata soki ba musicien ba yete faire aza capable ya ko yemba concert wana et puis ko silisa yango sama kelele parce que to mona kana ba concert na ye. Il est capable ya ko maintenir 15 minutes à zoyemba avant batu misu ba yemba yemo ko aza ko yemba eloko nini oyo ezo bangisa batu ya fe ya fali popa ba ambrier batu na réseaux sociaux ki ba visa ezate visa bo visa ezala 40 visa ezala 80 ezala 4 visa ya pamba me fere aza ko kende aza na posa ya 1000 personnes te po kende bino bobo za ko sala propagande ya ba kon ya ba visa azu visa muke fali azwa combien de visa. Bino batu boza ko ganga ganga na réseaux sociaux ke visa mundela pesa ka ba kota bino ba pesa bino combien bozo yana ba konde ba na ba lukuta ya ba nombre ya visa ba 14 10 fali aloba ba ko ba visa na ya bimisa ba visa na réseaux sociaux parce que yaza na musenzi aza ko situkela ba visa mais fere aza ko yana ki professionnalisme ya akenda poto pamba pamba visa za elo kote pona ye amema batu deja ezamba la liboso te amema batu amema batu na baitazini amema batu na risi ya poto ndeko ezala problème amema bango deja na poto bolinga bolinga te akobeta ata soyo ba musicien ba yete e bongo na poto ba musicien bazangi ya kwa compagnie autant baza ko répéter ti lelo ba musicien baza ba échapper baza na poto encore échapper ayembaka koleka ba musicien nyoso ya fali nyoso na lobibie ya fali na fali ye moko échapper ayebi koyemba koleka fali muto ayebi échapper ayebi soki oyebi ete ke na banzembu ya kala ya fere koyoka ye ayemba kayemba ka bien ayemba ka pena bien azana ba deuxième moko ya kosakanati mais okomona batu oyo baye balingika ba ambrier ba golwa balingi ba ambrier ba gladiator na makambu ya pamba pamba bande konanga to matato kita fere azoke ne kubeta bolo bake ba billet bazoka bango ya pambe comme ça ce n'est pas grave fali pe ba billet na ye bakabaki yango batu baze ko zwa ba billet ya pamba ezala pe ya arena fali ba billet ya pamba ezalaki essentiel tozo mona nde nani mutu azoke ne kotika marque ya bien qualité ya musique nde tozo ke ne kotala musique ko beta mana ba arena nde tozo na ngo posa depuis fali ya beti concert na ba yu arena qualité nini ya musique batu baza kolobela même batu na ye moko bazoko ka kolobela musique ya qualité mais biso to yebi kosera lipanda ya feri kosera lipanda na zongi na nusima makasi kosera lipanda ya feri ayemba aza koemba ba musicien tout ya Congo et peza koemba bango bien
nini nde bozo bo côté musique oyo faire ko beta ngana zo yango 4e émission na zolo baki faire zo kende ko koma histoire batebel bazo sala émission bazo lo ba faire zo kende ko koma histoire ngana banda déjà er faire annoncer Adidas arena na ye na lobaki zo kende ko koma histoire parce que faire azana posa ya plainte pour yemba musique na ye azana posa ya soki nini te pour kende ko nini ko prouver grandeur na ye côté chant faire aza mutu nyoso ezana musicien mon côté oya ko ya ko douter na savoir faire ya faire bola à part ba communicateur ya fali oyo ba ibikutu musique ite bangonde bakubayaka na makamoko boye ya comparaison bidon mais mutu oyo kubandana ba arranger nyoso boyebi bazala na Congo ba arranger nyoso ba guitariste nyoso o balika na na musique ya Congo ezala babetela faire babetela yete ba ibike faire aza danze kote koyemba fali akopusa na te fali mutu aza incapable ya ko reproduire nzembu na ye même na répétition fali aza ko kate na répétition yango kof papnani papa yemba lobaye machine le kaki mingi machine le kaki ezo machine mutu aza ko tindika ye machine le ki mingi na makambu ya fali sika telemake bande konanga ya ba wari ba yebi bien ki soki fali ya beti konsere wana ekozala sikse moku fa soki fe la beti ekozala sikse kosakanate paske to sito mona ki deja eyembele ya fali mama kamunyo sa fali to moni yango to yebi me sika fere nano to moni te poto jeme kome to yebi kote miziki to che korale na ye to zana ba rize ya gola ba ilunga ba mizem sukombo kutu na yebite erozo oza koyoka ba nzembu lokola ba visa oyoki ba nzembu lokola marathon batuana ba yembaka ba muziki ya faliza muziki ya influence muziki oto ba beti muziki ba bazol gange lango ke beta monsieur botali bien muziki yango pe beta kate eza makelele ya rezo sosio nde eza kolobisa batu ke non ezo beta me muziki ya fali e beta ka lisusu te meleloyo makelelo boza kotia malembe ma tozo benga sika marathon malembe bozo découvrir ba chant ya faire gola na minoko ya bato akwa splash wana yango za preve ndenge bato baza koyemba ba nzembu ya dynastie mais c'est pas possible je mungana za laki etone kutu faso boza ko demystifier dynastie ya fere mekota la pena batu ndenge baza koyemba yango epi batu mi bale misa tute batu ebele baza koyemba yango wane za kolakisa deja ke bino bozo boyaki ko distraire batu nzoka nde miziki ya fere ezana batu ebele baza kolinga yango ndeko na biso nani oyo vesaye moko alobake na poto fere balingaka ye mingi na poto fere balinga kaye mingi donc nini nde ezo bangisa batu apare depuis nani oyo vesalo baki batu baza kolinga balingi fere mingi batu ebele bazo banga batu ya fali deja babanga kabayebi ke non soki fere ya kiti ekozala mobulu soki fere ya kiti kaka na poto ekozala mobulu yango batu ya fali baza d'accord na makambo wana te baza pre ya koloba n'importe quoi pona ko distraire bagolwa baza pre pona koloba n'importe quoi pona ko bungisa espoir pona ko distraire batu na ko buka espoir ya bato bazana na posa okende kotala musique yango moni ba batu nyoso oyo balobelaka fali ozui bangotu kombo nyoso oyebi balobelaka fali bazo ya kaka kosala analyse ya concert négativement bazo loba makambo positif ete parce que bango moko bayebi ke soki balobi positif bakokase bango prévene ke demain alobaki kaka makambo na lobaka ke fali azalaka professionnel ete kote ba clip mwana mwasi wana ake korepete makambo wana kaka innocemment bafinga ye na ndenge c'est pas possible ye moko ayokaka soni kuta kotika kolobela fali parce que soki atiki kolobela fali akolobela nani c'est ça donc côté fali intimidation nde eleki mais na ndenge ya logique soki olongwe na ligne ya intimidation obandi kotala makambo na miso ya normal okomona ke fali aza musika makasi sima
ya fer côté ezala côté koyemba côté chorale bato ba beta ka ba instrument ya fali baza sima ba yebi makambute mais bato ba beta ka musique ya fer bato ba yemba ka musique ya fer chorale wana ba, ba musicien na ye tokoki jamais ko comparer bango na bato oyo bazo yembela fali bato bazo yembela fali baza pe ba, ba parveni na musique ba parveni na musique lokola kaka fali pe parveni na musique ba trafika de influence baza ko trafiquer influence ya koyemba mais bango moko musique ba yebite bango moko koyemba ba yebite mais baza ko ya ko trafiquer ba influence kaka lelo monde ko pesa biso raison parce que to comme na temps de la fin va samedi na dimanche o eza ko ya eza temps ya la fête ko prouver qui est qui na kati ya musique nani ayembaka nani mutu bakosela ka makambo tozo mona eza koya eza nango musikati oya kofinga fere oya ko critiquer fere négativement etalié tozo talela kaka date ya le 20 na le 21 neto komona soki fere azalaka musicien ya lokuta ou bien musicien ya solo parce que déjà fallait toyebi ki azala musicien ya lokuta siketikali komona fere na oyo biso toyebi oyo biso tomona fere azo sala eza pas si ton dima ke aza musicien ya pamba pamba. Mais alors, preuve kaka eza moko. Moutou a meme la biso ba regarde de moi. Moutou a meme la biso ba, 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 ba nini, ba home acoustique, ba ma meilleure chemise. Moutou wana ba kapasite ou aza nango, nandimite ki ako kende ko chouwe na ba place ya mike mike wana, loko la ba Adidas. Bo partage video, bo commenter, so bo zana commentaire. Tokutani na emission moussousou. Puis, kalamingite épisode musuzako ya parce qu'il faut que l'on ba vérité na batu oyo bazako kosa kosa.